tambola la femme seule bakoye mais na kopesa na toli ba femme seule c'est ça la loi de nature tango balobi na biso ke non moi si akei na musique na tuni yo papa mama moi si akei na musique ko sala nini musique ezali bipai bakeno ko sala kindumba musique ezali bipai oyo ba jigolo bakotaka na musique pona kozwa basi ya bato na bandeli soki okufa mato yoka ngai lelo musique oyo oza koyoka moi ça libala za na droit kokena musique te musique ezali pona ba femme seule musique ezali pona ba homme seule bakuta na bango saka madesu problème ezali te oka libala mingi bayaka na kata musique la plupart bazali ba célibataire bazaka ba marié te bayaka na musique obligatoire po aluka mwasi azwa mwasi na kata musique donc on peut le alors du coup tant azobina na mwasi wana elengi ya musique elengi ya mamu elengi ya mbi ya nzembo suka nango tolo ya mwasi comme kokutana na tolo ya mwana mobali intention mabe ekoti mwasi appétit bien manger tout akena ka musique ti akomi ko manquer akomi ko zanga kolamba na ndako akomi ko koma na koya na retard ti eboti makelele alamba ka supa malonga te tevara bana ko kipete biloko ya ndanga ko sukola te apoya abimi azongita mobali aza kolala mobali to fule porte et ko causer problème na kata musique moi ça zokende yemoko pese na zanda basoso et ko luka ba problème suka nango ko yoka kake no 80% bakela ka pona ba femme mariée ke na kayeboko suka nango makango akozo makango surtout suka ke na kata musique oyo ba jigolo batondi jigolo oyo abetaka mo misane par-ci par-là siko azana moi quelque chose au mobali ndako azana yango te parce que tentation ezali na tout moment pourquoi tentation à tout moment on comprendre que non mujigolo azana jipe mobali ndako azana jipe to keza matériel moi ça côté complexe OK ce qui ba salaka même azoka 1200 ou 1300 bazana problème na banque de France c'était c'est-à-dire d'ici na bango ezali vierge et la kisi mutuka 20 000 15 000 bakozwa yango bakofuta 150 € par mois oyo ekokute bango le côté mais lokola bazana complexe bazana ba vérifier kate moko vandi il faut totambo lokolo nini moi si akobanga jeep o amoni na musique tanga même bana kamboka nini o bina Saint Georges ngana bana jeep tikana tikalo atiki semaine mususu atiki semaine mususu atiki suka nango akosenga numéro ya mama akomi kolinga mama asopani ti mama azweli papa ya bana na basi oyo bazana kata ba groupe WhatsApp aza marié mais au moment na na kata ba groupe WhatsApp azosolola batosolola na bango mobile ya éviter ba groupe déjà moi c'est libala est-ce que ça permis atana ba groupe WhatsApp asolola na bato mobile na yebi soki groupe WhatsApp wana ezali baza kolobela oyo batali ma conseil ya libala ndenge nini kobatela libala na yo ndenge kovana kata libala ndenge koyeba na ko respecter ba bokilo na yo ndenge kobokola bana na yo groupe ya WhatsApp oyo ezali ko conseiller ndenge nini ba protéger foyer kokota mais ce qui groupe wana ezali baza kolobela vie socialité baza kolobela kaka ba makambo ya bato radio totoa kokota kutute parce que litoyi ekoyoka mbebele ekomisa mwenzela na bandeli ce qui groupe WhatsApp wana esalemi pona kopesa conseil na mabala pona kopesa conseil na ba papa kopesa ba mama conseil ndenge na kovana mobali na kata na ndako ndenge na kobokola bana na ye ndenge na kolamba biloko ndenge na kosala soin na kata ndako na ye kota na kata groupe wana parce que zo pesa yo 1+ mais ce qui groupe wana ya WhatsApp ezali pona koloba makambo ya bato omonaki ayibaki asombaki atambolaki akendaki bo kokota te parce que okoti na mulongo ya sombo poto na poto tango yo joka omema bato na ndako na yo te musique wana un jour bakoya kosala fête na ndako na yo un jour kobengisa bango alors soki sikoyo na kata musique banchoro bazali bakadia pemba bazali bakombe bazali eloko liboso bayaka na toilette akoni na toilette atia antenne akena salle de non atia antenne akei kosukola moko atia antenne nini efungoli porte musique mutu efungoli porte bandoki basasio eta nzambe aza na makambo wana te nzambe atindio na kati ya musiki te bomibatela po te ngai nzambe nabatela bino sauve toi et le ciel te sauvera po aza na mato ya koyoka ayo afaso babela mwana wa muntu abafuila teleja ibiebe messager Galate 4:16 à cause de la vérité on devient l'ennemi. Désormais à partir d'aujourd'hui chaîne Nabino et Fungwami sur YouTube TV au Petit Congo Bic Rouge TV avec votre
votre émission Congo Évangile à Marche. Objectif est dénoncer tous les antivaleurs et changements de mentalité. Mais c'est très dangereux. Tatananda commence à accueillir mon côté 4 ans. Akoyaka kuna. Okoyaka kutuna ete uti wapi balobi na nini uzai kosa te. Talibaza kusukula ye po milimo ya mabelungwa. Engai mobali na yo kusukula ngai to bele ye. 51 ans ya indépendance. Pona nini mboka ya biso ekufi. Mboka ekufi pona moyibi. Mboka ekufi pona lokoso ya mbongo. Mboka ekufi pona corruption. Moko na bino akumitu na lobi ndenge nini tokobikisa mboka Congo. Mpo tobikisa mboka Congo, il faut eloko moko, il faut bolingo ya Congo. Il faut bolingo ya ndeko na yo congolais. Massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. À bientôt. Bonjour mesdames, mesdemoiselles et messieurs, j'espère que vous allez bien, moi je vais bien aussi, en tout cas merci pour votre soutien de loin ou de près, à chaque fois vous nous faites des critiques et ça nous permet d'échanger les travails. Donc je me présente à vous, je suis Liliana Sansa, j'espère que Bozo reconnaît déjà Longinanga. Je suis là pour vous présenter l'émission Bonsomi Amboka en partenariat avec Monsieur Les Galates qui est invité Nabisu à Lelo. Alors restez branchés, c'est juste vous signaler que vous êtes connectés sur 3xW Congo Univers TV. Ma solo est Sika, ma solo est bien. Alors merci beaucoup. Je vais chercher pour vous Monsieur Galate Mukolo Congo Bic Rouge. Donc yango yenda za invité Nabisu à Lelo, vous allez brancher. Tous na Champs-Élysées bandeko, tous se déplacer pour na plaisir na bino tous na kata Champs-Élysées pour na conseiller la bino mamba bien. D'accord. Alors nazo que nous Monsieur Galate pour boyoka pe liloba na ye par rapport à l'introduction na biso. À tout à l'heure. Bonjour Galate. Bonjour maman Nabiso Congo Univers TV, partenariat avec Congo Bic Rouge TV. Oyo boyebi ils allaient présenter ou animer dans humble serviteur Nabino le messager Galate 416. À cause de la vérité, on devait l'ennemi toujours au service du peuple congolais. Batata ba maman, j'espère que vous êtes toujours connecté na biso ni na lobaki. Invité na biso penza au tolobi de tout le temps, de tout le moment. Bon, non, mon ami ngana ye, c'est le messier les Galates. Le messager donc, Galate. Le messager, voilà, le messager Galate au azali parmi biso en chair et annonce na lobaka. Alors, nous avons fait un bote Galate. Ça va? Bonjour, maman Nangai. Congo Univers TV, bonjour. Nous sommes au Kolongondo. Par la grâce en Zambé, parce que les bandes en Zambé, Koufwa, Kozanga Masia, Ezalikama, Zanga Nyoso, Mebilo Komi Balan, Kozangate, Ozana Nzambé, Ozana Masia, Okolonga Mukilo, Nyoso, Kozala facile, Nasema Kolono comme bonjour. C'est quoi Galate? Nalingara Batu Nara Baeba, Ozara Nan, Ozara évangéliste, Ozara pasteur, Ozara bishop. Pesa biso statina yo ozala nani en fait. Quand on mona kolobela mamba nzambe moko mamba mokili mais d'autres yebi pesa position na haute statina. Naza les messagers de l'Éternel au service du peuple. C'est-à-dire messager ayaka na message
nyonso social oyo ezali chaotique na biso Congolais, spirituel oyo ezali chaotique et puis politique parce que nazali Congolais nazana mai makila lokola ba oyo balanda biso na bapale na bango. Si ça ne va pas, nazali obligé na lobela mamba mboka na ngai. Mais je suis pas un politicien, mais nous arrivons à faire des analyses politiques parce que nous sommes des Congolais. Vous êtes mais, qui? Vous êtes alors, pasteur? Messager, tout simplement nazana ngolu ya Nzambe. C'est-à-dire nakoki kolala Nzambe ko révéler nga ko pesa nga barema, rema ba pesa kana mutu nyonso. En dehors de ça, nazama moko na utaki na bâtiment ya Pevalongo, nazalaki évangéliste. Évangéliste na église oyo babengi Dieu vivant na kati ya Saint-Denis. Alors izaki église ya Pevalongo, nazaki évangéliste. Alors na bima kuna par la révélation ya Nzambe et jusqu'à présent depuis 2015 jusqu'à présent. Alors révélation wana et ya na butu Nzambe a révélé ndenge a révélaki Abraham, ndenge a révélaki Jacob. Alors du coup par rapport à ma révélation, yango nazwaki kombo ya les messagers parce que message on appelle ça qui ba digérer qui yango te ezalaki koso comme la guerre na préféré que na sala part ya Nzambe na tika oyo ezali ya mokili na saleli Jean-Baptiste alobi na kita Yesu amata na limwa Yesu amimonisama na tika ki ba dimi na bo frande on a tika ko senga pété na kinango posa te na bimi pour na service peuple congolais ya ko dénoncer tous les antivaleurs spirituel, social, économique et puis pour enseigner changement de mentalité. Objectif est lutter contre les antivaleurs et changement de mentalité. Mais l'élo, peut-être ils ont sujet parce que l'autre fois on a essayé de parler pour ma maman. Dengue, ba maman, ba bengana ba papa, tout ça, mais ba papa peut bazongi sous na question na bango parce que bandeko ba papa ba benginga. Oui. Balobi ke bino bolobeli ka biso et bongo ba maman. C'est-à-dire ba papa bazo réclamer. Déjà, il y a une question. Est-ce que moi, si Alibala a coupé la musique? Merci, belle question. Merci, Congolais, Congolaises partout dans le monde entier. Vous avez la biso, Nakatia, Congo Bike Rouge TV et Congo Univers. Alors, il y a Maman Nabiso, Oeboyebi, Aza présente Awa, avec partenariat. Tout ça, Nakatia service matériel. Alors, belle question pertinente, Oebatuni Biso, Oyo Congolais, Congolaises, Ungisamaka Nayango. Moi, si y a Libala, est-ce que à Koki Kokende na musique? Non, le bino. Est-ce que à Koko de Sana Makelema? Non, le bino. Moi, si y a Libala, à Koki Kotambola na moi, si Oyo Azali ya Likombete. Parce que à côté ya ye, nin. Moi, si y a Libala Kotambola, moi, si y a Libala, bah, Kopesa na Batoli, ya Makambo ya Mabala. Moi, si Oyo Babengi femme seule, à Kotambola la femme seule. Bakoye mais na kopesa na toli ba femme seule, c'est ça la loi de nature. Tango balobi na biso ke non, moi si akei na musique na tuni yo papa mama, moi si akei na musique ko sala nini, musique ezali bipai bakeno ko sala kindumba, musique ezali bipai oyo ba jigolo bakota na musique pona kozwa basi ya bato na bandeli soki okufa mato yoka ngai lelo musique oyo oza ko yoka. Moi, ça dit bala za na droit ko na musique ezali pona ba femme seule, musique ezali pona ba homme seul, ba kuta na bango saka madesu problème ezali te. Moi si ali bala oya ke na kata musique azalo ko la mpese na zanda basoso ba kolia ye vouloir ou pas parce que amela kate akomela, parce que aloba kate akoma koloba, parce que abina kate akoma kobina et puis tango ba kobina na ye azobina na mobali ni mobali oya célibataire azobina na mwasi ya mutu. Est-ce que tango yebi ke non oyo azali mwasa mutu yebi ne ko kobina na ye akobina na ye serré akangi ye na tolo OK fait partie salobaki ke non mwasi ya mutu babina kana ete parce que oyebi o ba koyebisa ye na litoité. Voilà répondre ko pesa bino ngwana. Mais galade, je sais pas. Amoni oza trop dur na ba maluba na yo. Moziki basi msusu bakenda moziki bakenda pena mibali na babo. Basi nyonso te tokolo bakenda kata muziki ala bakenda kosala kindumba. Seulement que toujours comment ba eko papa balobi ke muziki wana ezoboma mabala. Mais je ne crois pas que basi nande bakenda na objectif ya kolinga mibala batu be kolinga basi ya o mibali bali kolinga mibala batu. Ezaka ka ke non basi bazoko s'ennuyer na bandako. Mobali samedi comme ça au moins mobile abimi na ye atiki mo siye mo na ndako. Moi ça bimaka te. Amoni muninga yeko bete solo ke non loko bimaka te eza la musique
moko moi ça qui na musique pour la se défouler pourquoi yo zolo baki bakenda kosala kindumo zo moi que oza moi dur nini na merci je m'appelle Galate 4:16 en vous disant la vérité je deviens l'ennemi à cause de la vérité on devient l'ennemi ya malamu bozo ya ngai ya mabe bobwaka na koloba boye moi si akena mobile na musique voilà au monité que azali accompagné au monité que non azali na garde de corps papa ya bana ozo ko surveiller moi si ninga kina toilette azo surveiller vers moi si na ye azo surveiller ndenge moi si na ko bina un gigola ko bina na moi si na yete ye moko azali présent mais ntango ya za présenté moi si azu audace ya ko kene ko kota musique parce que alingi ko se ko défouler malo pona ko se défouler bakenda ka pi bakenda cinéma pona ko se défouler bakenda restaurant pona ko se défouler bakenda ka pi bakenda la famille nayo défoulement ya ngwana oyo ya sans problème sans risque soki accueillir moko na musique mobala akenda intention mabe akendaki sans intention ya mabe accueilli par influence ya moninga songolo pakala moninga memi yoana aza femme mariée azali femme seule tanga memi ye mais pas accueilli azana protection mon côté tolobi pese nazanda basoso tout simplement bakotuna komba pesi kombo musique beti abina kata balobi appétit vient en mangeant suka nango ezana mukolo oyo akobina tango akobina parce que azali mutu ya mokili azana mai makila tango bakotiele kofolomide bakotiela ye lwambo bakotiela ye nyoka longo bakotiela ye nyonso bakotiela ye azana ndako na ye te azana mutu akengela ye te suka nango bazobina na inconnu corps étranger ekosenga soki batieli bango nzembo ya mbia tango bakobina bakokanga no akobosana oyo akangi ye bazobina na azali mobali mosusu aza mobali na ye te alors moyo aye célibataire un gigolo na kata musique déjà mibalo mingi bayaka na kata musique la plupart bazali ba célibataire bazaka ba marié te bayaka na musique obligatoire po aluka mwasi azwa mwasi na kata musique donc ko mbelo ko moko te alors du coup tanga azobina na mwasi wana elengi ya musique elengi ya mamu elengi ya mbia ya nzembo suka nango tolo ya mwasi comme kokutana na tolo ya mwana mobali intention mabe ekoti mwasi appétit bien manger tout akelaka musiki ti akomi komanke akomi kozanga kolamba na ndako akomi kokoma na koya na retard ti eboti makelele alambaka supa malonga te evara bana kokipe te biloko ya ndako kosukola te akoya abimi azongi ta mobali aza kolala mobali to fungule porte ekopose problème na kata musique moi ça zokende ye moko pese na zanda basoso ekoluka ba problème suka nango koyoka kake no 80% bakendaka kuna ba femme mariée kenaka ye moko suka nango makango akozo makango surtout suka ke na kata musique oyo ba gigolo batondi gigolo oyo abetaka ma misane par-ci par-là siko azana moi quelque chose au mobala ndako azana yango te parce que tentation ezali na tout moment lokwa tentation ya tout moment oko comprendre que non mojigolo azana jipe mobala ndako azana jipe to keza matériel moi ça côté complexe OK ce qui ba salaka même azoka 1200 ou 1300 bazana problème na banque de France c'était kaji dit na bango ezali vierge et la kisi mutuka 20 000 15 000 bakozwa yango bakofuta 150 € par mois oyo ekokute bango le côté mais lokola bazana complexe bazana ba vérifier kate boko vandi il faut totambo lokolo nini moi si akobanga jeep o moyi na musique tanga mbo vana kamboka nini o bina Saint George ngana bana jeep tikana tika atiki semaine mususu atikie semaine mususu atikie suka nango akosenga numéro ya mama akomi kolinga mama asopani ti mama azweli papa ya bana mbanda ti eboti ti okomona ti appétit vient manger moi ça komi kolinga na buta libanda ti akobota mwana elonga tata mosusu Galati oui basi nyonso te eza na basi mosusu bakendaka muziki wana baza babasi oyo batambola na basambe basambelaka marié na kati yo déjà mama kosambela ezali motema etamboli ya moto kosambela ezali te keno le premier te le 30 te ozala na kati l'église ah oui parce que to olingo kotanga mamba kosambela bongo pendant confinement basambelaki te asambelaka na ye ake na ye bo zala tout non est-ce que moi so asambelaka akoyi kokota ba musique moi si asambelaka kokota musique te akondo sani na kata musique ezali bipai ba problème musique ezali bipai ya koswana musique suka kabaliaki ngambongo musique suka kaboke le kofunda ngai bo funda ngai musique suka ka keno oui justice ezali te musique suka ka
il y a 3 mitu pe aller akangi pe musique epanzani to yebi ma musique ya ba congolais zinenge sukaka que no ko funda ngai oyo koya eya moi ça libala ti ba pe azumu bali kuna kata musique to yebi ne mibale baba za olela musique mute bomela ngai libala mama na biso akenda likola musique to tikali bona papa na biso bana baza kolela musique bongo a plus fort raison oyo lobi asambelaka akenaka siko na musique akolukana na musique akeko se détendre ako sani akeko se défouler trop de problèmes muta sambelaka ko se défouler papa vanda na ndako te azaka ye moko azoko sanduye akena ye ko se défouler mutu oyo asambelaka ko se défouler na ye eza na kati ya makomi kuna nde akozala révéler kuna nde miso kofungama ye kuna nde matoya molimo kofungama ye kuna nde akokoma na kozala discernement ekotonda ye makasi mwana na nzambe oyo abengi mwana na nzambe bilene ya solo eza na kati ya bibilia kuna nde akokola spirituellement kuna nde akokola spirituellement mpo ayeba mokilo ndenge eza kotambwisama mokilo eza bato ya nzambe mais moto aza kokonza yango ezali satana c'est pas pour balobi que non malheur à vous la terre quand le prince de ce monde est descendu sur la terre avec une grande colère alors bible elobi yango elingi koloba moto asambelaka il faut tous les jours abwakaka lisu na kati ya bible mpo saint-esprit elobela ye azwa ya motuya yango kaka fait patrice alobi soki otangaka bible mamingi miso ekofungwama yo okomona polele okokola okososola vala na kopona mama sikoyo mpona basi oyo baza na kati ya bagroupe ya whatsapp aza marie mais okomona ye na kati ya bagroupe ya whatsapp azosolola bato asololaka na bango mobali ayebi te bagroupe déjà mwasi libala est ce que eza permis aza na bagroupe ya whatsapp asololaka na bato oyo mobali nayebi soki groupe whatsapp wana ezali baza kolobela oyo batali makonseil ya libala ndenge nini okobatela libala na yo ndenge okovanda kati ya libala ndenge okoyeba na korespecte babokilo na yo ndenge okobokola bana na yo groupe ya whatsapp oyo ezali kokonseye ndenge nini baprotegeaka foyer akokokota mais soki groupe wana ezali baza kolobela vie sociale te baza kolobela kaka bamakambo ya bato radio totoir kokota kutu te parce que litoyi ekoyoka mabebele ekomisa nzela na bandeli soki groupe whatsapp wana esalemi mpona kopesa conseil na mabala mpona kopesa conseil na bapapa kopesa bamama conseil ndenge nini akovanda mobali na kati na ndako ndenge nini akobokola bana na ye ndenge nini akolamba biloko ndenge nini akosala soin na kati ya ndako na ye kota na kati ya groupe wana parce que ezopesa yo un plus mais soki groupe wana ya whatsapp ezali mpona koloba makambo ya bato omonaki ayibaki asombaki atambolaki akendaki boye kokota te parce que okoti na molongo ya sombo potopoto na potopoto elingi koloba keno soki mwasi no akoti na kati ya groupe papa il faut yeba groupe nini akoti parce que mobali moto azali maître conséquence ya adam atikaki eva 5 minutes nyoka yaki akotaki ayebisi mwasi nzambe akosi bino soki bolembuma miso kofungama bino bokokoma mayele lokola nzambe kaka 5 minutes oyo adam atikaki eve yango balobi papa mwasi na yo ifo kengela ye ndenge nyoka azalaka prudent yango bible lobi soyez prudent plus qu'un serpent voilà otokolobela bango wana sikoyo yo ozoloba kaka mpona bamama sikoyo mpona bapapa oyo mpe bazala bagroupe whatsapp omona mpe mama ezeyebi te ala na bagroupe na ye solola na bafille na banani epuis mpona bapapa oyo mpe bakenda bamoziki mama ayebi te akenda moziki ye moko on dirait ke abala te okoloba nini mpona alors non papa oyo abala soki alobi alingi okokonza moziki kobeta moziki deja eza nini beta moziki ozokende mpo bopesaka mabongo bokomisaka mabongo bakangisaka mabongo na bino moto alie balambi biloko na kati ya ndako wana balambi biloko na kati ya famille epa moto ayambi bino me natuni bino bandoki mingi barevese na bafamille barevese na baeglise bâtiment bakei na bamoziki mpona moziki bakoyeba vi na yo oyo bayebaki yango te avant ntango oyo ozalaki no na kati ya moziki te bakoyeba nini oliaka bakoyeba nini olataka bakoyeba mpo osalaka bakoyeba mwasi no na bana na yo ofungoli parce que okoki kosala lisusu deuxième famille na kati ya moziki oyo bayebi vi na yo spirituellement ntango oza na nzambe te bakosasa yo parce que bandeko ya famille na yo bakokota kaka na nzela ya moziki mpo bazwa bainformation oyo ndenge ozali kofonctionne bayeba vi na yo nde bakoteli yo la plupart na kati ya moziki wana biloko yo bokolia biloko ya mwasi na yo me na moziki olie papa otondi me biloko oyo olie moto alambe yango oyebi ye te bipai alambaki oyebi te me na kati ya moziki mpe bipai babotolaka bibala ya bato surtout soki azali moswahili surtout soki azali moswahili ou azali mongala oui akoki kotia biloko moko na kati ya biloko wana aza kosanglize kaka na mobali moko malgré batutu bakolia me basakaki kaka na toma ekozwa toma
mais yo papa oza na droit okende musique pendant que mwasi na yo akota biloko wana te elakisi papa kosuka kozwa makangu na kati ya muziki elakisi akobima trouble na kati ya faye na ye elakisi un jour bakokabona mpo na biloko wana mpo na komettre fin na makambo wana ezala papa ezala mama muziki ezali mipai ya kokota te soki bolingi botiala mbongo na bino bamakelemba botiango na banke compte bloqué muziki ezali mipai ya baproblème mipai mpe bandeki batondi ya kosakana te o bakompleme na problème parce que ntango yo ozwaka omemaka bato na ndako na yo te muziki wana un jour bakoya kosala fete na ndako na yo un jour okobengisa bango alors soki sikoyo na kati ya muziki bancoro bazali bakadia pembe bazali bakombe bazali eloko ya liboso bayaka na toilette akoti na toilette atia antene ake na sale bino atia antene akei kosukola moko atia antene nini efungoli porte muziki mutu efungoli porte bandoki basasio eta nzambe aza na makambo wana te nzambe atindi yo na kati ya muziki te bomibatela mpo te ngai nzambe nabatela bino sauve toi et le ciel te sauvera oyo aza na mato ya koyoka ayoka 80% ya bato ya muziki bazali bandoki basorcier na basorciere na bandeli c'est le message que tu dis 80% bato bakendaka na makelema muziki bazali bandoki basorcier na basorciere mpona koyesa bino wango wana ok bandeko balandi boyoki réaction azala koloba na biso mingi te parce que toza mpena na basujet ebele pour le maman donc lelo je crois que tosuki na biso nano awa mpona koloba na bino ke galate apesi point de vue na ye par rapport à musique moi je trouve que galate tokomi mpena na suka émission oyo parce que tobaki tokobomba tokoloba moke moke siko conseil nini oyo kopesa na bamama na bapapa oyo basalaka misiki bamama na bapapa oyo baza na bagroupe moko caché omona mobile azosoka na telefone azeli mwasi alali azosoka na telefone na bagroupe mwasi ayebi te yango mpe eloko wana ezoboma mabala moi conseil epai ya batata bamama bandeko bazolanda biso dans le monde entier. Alors merci beaucoup tala lisusu mama ya makambo oyo ezali mutambu ya bagroupe mingi ya whatsapp oyo ebimi oyebi mobali moko bobunganaka ne banda kala nzoku abosanaka mutu abeta ye masasi te suka nango akangaka solo yango babengi mutu na mokili ezala na mémoire ya nzoku okozala molongi parce que mayele eza lokola mwasi oyo mobali ya liboso oyo abimaka na ye oyo adevejaka ye moko bakokutana coup de foudre kobeta elingi oyo banini mingi bakutana na kati ya bawhatsapp wana ya bagroupe ya whatsapp carrément même azalaki femme mariée coup de foudre ya passé na bango ekosala la loi de nature mais azali femme mariée sikoyo ezali sikoyo likambo mwasi nde moto akoloba sikoyo keno ntango akuta ye na ancien copain na ye mobali na ya liboso ya devejaka ye ntango bakokutana na whatsapp na groupe oyo epa yebaki te parce que motu moko moto acréé groupe wana ntango bato bakotikoti omona tante oh galati oh mayaka mpongo yo te ale numéro esafishaka akoluka abenga te eza yo eza ngai onga mpe na kati ya groupe bakokutana oka azalaki moto adeveja ye avant malgré aza na ntango alibala sikoyo soki azali mwasi ya mwasi aza na konzambe te ntango bakokutana oyo abeta nzoko masasi elakisi nzoka kobosana ye te oyo adeveja ya kobosana ye te coup de foudre ekosala ya passé kokoma présent alors mobali akoya asimba mwasi parce que ayebi ye bazalaka na ye na bomwana babandaka na ye alors mwasi sikoyo moto akoloba attention na koma femme mariée mobali akolemba mais ntango mobali akotante mwasi alobi eloko te bakei parce que azali ye moto abeta nzoko masasi akobosana ye te conséquence ya bagroupe yango wana elingi koloba keno basi ebele bakozala tombe mibali ebele mpe bakozala tombe epai ya basi bango badeveja basi ebele bakozala tombe mipai mibali oyo badeveja bango groupe eza malamu groupe 80% eza na makama oyo bato bakona kokutana ekopesa plutôt pale pour moi nakosenga bo papa mama vombe okota na bagroupe wana te zala na whatsapp nona mwasi na yo et tout mpona bapapa oyo bakoselaka mpona bapapa oyo bakoselaka ke akoti toilette moke azobenda mai nzoka aza kosolola na likango na ye me azobenda mai kaka to azobenda mai azosolola na likango na ye mpo boyoka nini azoloba te makelele ya mai mutu eza koempêche mini boyoka ozolanda très bien mpona bapapa oyo oui ake kosuka na salle de bain afungoli robine mai eza kopumwa bana mama aza kolala aza kosola na likango na ye azosola na likango na likango ne bazokoka makela mai na kati ya salle de bain botika biloko wana botika biloko yali kibondoki pareil na bamama pareil na bamama mama olobi mobali asalaka na butu ok tokoya na yango parce que mibali mingi basalaka na butu bazonyokama pourquoi parce que ntango mwasi atika moko na ndako
mutema za likolo so asaka na machine yeba maboko okata na parti azako boule azo boule na nazo benga yego na groupe est-ce que bata groupe ba na palette na tangi parenthèse na kufungula ngo mikolo ekoya mais tolobi kaka papa mama ba musique est-ce que ko kelete monde ya bato na solo ka ba kombe comme parce que neuf fungula mo muke galati papa salaka na butu esalini mama alali poli azo na mobile na tongo si tout ce qui ozwa ki mwasi ya mutu yo tana ndako tout se paye ici-bas alors tango yo salaka musala butu tikala ko yeba ndenge o debolo na ki mwasi ya bato ndenge pe envahisseur la koya na butu est-ce que si tout ce qui peut au bali mwasi ya mobulu parce que là ne bali mi ba bikelo mwasi na tana ndako za mobulu mais alinga ke pona kitoko pona mboto po atakata po za mukuse po za munene po avimba rien beauté stérile ko sa milote boluka beauté intérieure boluka beauté intérieure po na kini yo poza makambo alors c'est que zelana obike ke ozobangisa siko batata o bakendaka bwana biso ozobangisa bango ke donc bakomena ba allusion ke ndena kendaka na kutu mwasi nanga na sima atikalaka kobima mwasi ayebiki mobali ake koluka mbongo yelali na ye oyo otaka bapilipili ezali makambo ezali koexiste surtout soki okendaki koluka libala commission o balakisaki yo mwasi na commission o mobali na commission o ozwaki mwasi ya bato ya camarade oyaki pa camarade ti mwasi affaire lobimi na ye okotia na kati ndako bakozwa mpe yo carrément sosala mosala butu obanda kobanga nani akozwanga mwasi ekofini toujours bakozwa mwasi wana parce que ozwaki na sens ya batika mosala butu te bozela oyo nana bali te atika nzambe agide akuta na mwasi yango ka nzambe alobi ke non celui qui trouve femme trouve du bonheur a-t-il trouvé la bonne paradiso a-t-il trouvé la mauvaise lifelo omibale lifelo ya malamu kanga elokola ndeke akufa te akokima te ya mabe tika ye okodukufa liwa ya sosone tema ya monoko te notre l'heure de la vérité a sonné l'heure de la révélation a sonné l'heure de l'enseignement a sonné costaud. C'est-à-dire que tu as besoin de bakula il faut alcool kota na pota pour pota ebela et là c'est un problème au ba congolais bazana yango faut na vérité pour mutu le mutai ba kenona luka mwasi na ndenge va normal ou mo ba na ndenge va normal pozo a kimia on a ko bino yango na batata mama bandeko. Merci beaucoup. J'espère que va te balandiner à l'objet de l'autre za penda mutu c'est celui to pesa komate ya pour que muke to za comme dans la compétition ngala kalika kwa kujomo ko boye ba mama oyo buti ora libala na yo ozana mobali na yo soko ke muziki faut que na mobali moke bino bala ensemble soki pe ozana ba groupe WhatsApp nga pe mobali na yo tango zosola na batu na yo mobali na yo pas au courant mobali no pas ala wana po kimie kota parce que batata ba réclamer ba lobi et bino ba mama yango pe zo bo mama bala ba mama ba respectera ba papa te parce qu'il y a sola na groupe WhatsApp azozo attend mingi yakosola na groupe que aswa na mobile na ye. Voilà. Donc on est à ma conclusion. Galati c'est vraiment la fin de cette émission parce que je dis le mikolo mukuse to ça que to kopesa bino to za na ngwebele puis to kopesa bino ndam Galati. To ko bana suka émission na biso déjà na éviter moi liloba ya bokabwande na bande ko ba mama ba papa o balandi biso na mukona lelo na sujet na biso. Merci batata ba mama bande ko partout na monde ati pour la biso na kati ya Congo Bikeru TV et Congo Univers to lobi na bino boye. Beaucoup de ça dialogue na kata ba foyer na bino bana na bino bo pesa bango affection beaucoup la bana na bino malamu bango na nde bazali à venir ya lobi pour na bino na tumo bangi na bino zali repos alors mobali zala na transparent moi si zala ouvert et pas mobile na yo boko umela so bozana vie à cache et ko simbate bo pesa na ba confiance et ngi ko loba célibataire c'est là nzamba pesa yo moi si ya yo mobali ou moi si au quoi ben vivre malamu parce que so moi si malamu bomo imolai so ko pe mobala mabe bomo imolai alors so ko ya mabe bako banda ko kote la na nzela ya moi si wana ko fungula mikoko ya o ba bengi la sorcellerie consciente et la sorcellerie inconsciente et ko ya na ko fungula bino ezana kata communauté congolaise malade na biso zali bondoki abonnez-vous massivement na kata Congo Univers TV. Abonnez-vous massivement na kati ya Congo Bikeru TV. Nous avons besoin de vous. Union fait la force. Critique et ko avancer biso. Reproche et ko avancer biso. Soki botie maboko te nani akotia maboko. Bana na Nzambe tolobi chaîne oza ya bino. Bolobi oui, biso tozali bana na Nzambe. Bolakisa yango na kati ya abonnement na bino. Likez,
partagez, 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 partagez. Boye bakebi tumba ya bandoki ya média et c'est bandi. Tout ça côté mais la baote na fachi mais bandoki bango mo ba na kati ya média pona côté mais la bandeko na bango et ba kanisi ke ko sala bazo sala diabolisation ou koyeba na ko bloquer ba nombre de vues na YouTube. Voyez, il y a moins de retraite na bango non. Nga boko ki ko bloquer mais yeba na za na fiche de paye. Yeba na kota ka mundele nyongo. Yeba na ko dia retraite par la grâce d'Andambe. Je suis le fou de la grâce de l'Éternel. To sengi na bino bolingo congolais. Yango Congo les Congo ya lobby ezali ya bato bolingo. Congo zo kufa pona mabe et l'équipe somigi. Na pesimbote na grande dame la principauté Sophie Bintou. Sans oublier maman Kitalatala. Abonna la ponte par mokile ko boto la été. Oui, la grande dame na kata sédoise. Tobo sanité mamitié, l'impératrice sédoise. Béatrice Sebongeli, la colombe de Luxembourg. Oui, Philippe Mandela, l'un des yeux près du cœur. Joseph Pile, le coach spirituel. Mote Mingina, Afaso original. Afaso original. Association Fachi, solution originale. Nakata Paris. Boumela. Nzambe Ape Sabino. Oyo ezanga ki na banda kuna bino. Que les salis et la grâce et la bénédiction de Dieu Tout-Puissant vous accompagneront dans vos maisons. Maman Nzambe abomba abatela yo. Apesa yo oyo ezangi. Abakiselo su kitoko ozana yango. Okoma mboto likolo ba mboto nyoso. Yo oyo ozala kati na ndako. Topesi bino ya malamu boswa. Ya mambe bobwaka. Je vous aime tous. Je vous adore tous. Mama Konga. Likonga ya makusa. Merci. Fachi original. Caméraman Tobo Saniete, Molambi Yabalambi, Petit mais costaud, Mayaka Pong, ceux qui boboy, Bossala Mokili Nabino, c'est comme ça. Chaque chose a son temps, et Zatanaye, et Zanengewana. Et voilà. Donc, comme vraiment la souka ya émission Nabiso, Bandeko Balandi, merci, Nabolanda Biso. Mais Nabosala qui Moutumoko. Nabosani Moutumoko. Vas-y. Oui, on a encore copié de ça, le Béléango Puta. Stéphanie Fumaki. Et puis, Blanda, la grande puissance de Blandine. Soki, Tobo Sanité, Maman Blanche, Neige, Lomami. Oya Kokana Nzambe Ako Sokisa. À vous la parole. Ok, merci. Oya Kokana Nzambe Ako Sokisa. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Merci. Donc, le Mikolo et Abisso, pour que la personne peut attendre, pour que la personne confiance. Toujours, mais la vie, on va solo et bien. Alors, on a fait simbote dans la famille, on a bandeko bozo reconnaître de l'heure de près, on a fait simbote dans la caméraman, on a vu sur c'est-à-dire il y a tout tout le bas souté. A tiens biso penda bouche bée parce que bon mon a ba image, bon mon a m'amené désolé en tout cas merci. Ndeko nanga ya mobali ndeko Lionel nzamba pambola. Si tout va bien to kuta na bino mbala sima na ngolu ya Afaso babela bela mwana wa muntu abafuila teleja ibiebe kama watu messager Galate 4:16 à cause de la vérité on devient l'ennemi. Désormais à partir d'aujourd'hui chaîne Nabino et Fungwami sur YouTube TV au Petit Congo Bic Rouge TV avec votre émission Congo Évangile à marche. Objectif dénoncer tous les antivaleurs et changement de mentalité. Na boy motasambe na nzambe mais banzambe yo ndenge na zeko limbola binoa c'est très dangereux. Tata na ndako mwasi akeye moko te 4 ans akoyaka kuna okoyaka to kutuna ete uti wapi balobi na yo nini ozali kosa te na bazaki kosukola ye po milimo ya mabelungwa ngai mobali na yo kosukola ngai to bele ye 51 ans ya indépendance. Pona nini mboka ya biso ekufi? Mboka ekufi pona moyibi. Mboka ekufi pona lokoso ya mbongo. Mboka ekufi pona corruption. Moko na bino akumitu na lobi ndenge nini tokobikisa mboka Congo mpo tobikisa mboka Congo il faut eloko moko il faut bolingo ya Congo
Il faut bolingo yandeko na yo congolais. Massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. Boelai. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. À bientôt.